Debout Congolais, unis par les sons, unis dans les vents pour l'année. Merci, na confiance, na fidélité. Binonyo sur beaucoup na haut-parleur. Tout peso pesa biso ba merci mingi boza hotel la biso na ba télévision, na TNT, na Blue 7, boza hotel la biso na YouTube. Merci de milliers. Bo continuez toujours à aimer, bo liker nenge bande ko balobara en anglais et puis bo commenter, bo s'abonner. Bande ko boza hotel la biso ebelé mais vous allez ko s'abonner té. Boyebi que na YouTube ezala relengi parce que na télévision bande ko bakoki ko rater biso mais na YouTube ezala direct etika la rawana. Tonyo solingi yo bande la lisusu ota les ala rafamé ça la bien. Tous ali lisusu awana mama titi bande ko ngai tozo ko continuer le za troisième partie ya masolo oyo boyoka prouesse boyoka miracle armée congolaise et ça là ba soda na biso le loyo tous ali ko soutenir bango et congolmani azali na raison te ya ko paniquer ya ko bangate parce que tout ça là déjà il y a minene ba koko na biso ba papa na biso ba salara déjà ya minene ba ancien combattant lelo o miso toujours attendre tout le monde a ratonné déjà bango tout le monde a bango sans valeur na soni na ote ko côté la moko déjà na 108 ans 604 104 104 ou 108 ans comme ça na ote côté la ina ndako mais ça passe bande ko nga ça passe. On va parler encore ensemble na mama titi azali awa mama titi mbote na yo mbote papa mukendi plaisir il y a trop ko yamba oli sous mais les autres aux sous plus sévère parce que aux zones ça mitu ya bandeko déjà aux amalamu tout va bien ça bien ba réaction est-ce que ba maman na ngai ba maman oyo ya makambo boko kwa solo on retrouve qui peut bango bon on a retrouvé bango mais to koki ko kutana te ouais jusque là problème est ça ko kutana na au moins deux au baza vraiment motivé. Il fallait normalement tout un week-end mais ça lui moins perturbation. Ça veut dire que ça batu oyo ba maman ba garda bokoko ba secret ya ba tradition. On appelle. Oui, on a ça qu'appelle nazu mi balé. Mais ça lui biso contretemps. Moi tout le monde a pensé ça là été. Non, moi il fallait tout le monde en week-end. Tout le monde a été tout le monde en week-end prochain. Mais dans la semaine sur balingi. Voilà, coutume et monsieur esengaka que pour bandeko ba ya sikape ba kota au jour le jour hein kolanda biso ba ko ba mama titi azali nani. Il y a une question là wana ngai nazali titi bambila bibi nazamu kwa nyanga nazali nazali mukwa nyanga na kombo na ngai ya bokoko nazali bambila bibi nazali mujinga nazali kakunda ka mudipanda nazali moi mulofo et puis tozali tozo lobela bokoko po eza musala tolo bakoko batindi biso to sala to lobelango eza biloko na ponaki yango te yango nde poninga esali de façon que nazonga na mboka na ya lobelango. Voilà. Ah, Mama Titi. Olobi poniote sali. Mais aujourd'hui on voit biko le nyos zoté les banga la paix ba ça peut kobima izo pona bato ba Congo parce que bon bande ko ba mesana ko déjà na ba Congo ba Congo trop les gens bango to mesana na bango ouais ba tout bande bisanga mais papa mukendi pourquoi kaka yo tout ça qui tout mais là maintenant to équilibré na moni na salle peine fort ya ko équilibré. Chaque tribu que vous allez un peu représenter boye ça la malamu c'est dit tout que babiko le nyon sur na ba secret na bango et que le moko leki muninga ezala raté te mutaleki muninga zate chaque tribu te to bana na être humain voilà être humain o leki muninga zate mutu ça na capacité na ye o so inza matinjo na mokili atinjo na capacité na yo salela nde capacité na yo wana. Si le problème na biso ne to na ba centre ville to miyebi lisusu te to za biso ba aligner biso ba te biso na gouffre et na canal moko tanga classe saraboy yo oyebi no commerce te l'air aussi si cycle d'orientation batindio na commerce po eza place eza esika yo zo ki place eza école eza ki pembeni na yo eza bongote et donc biloko na nde perturber biso makasi ngana koza na ngana zaki pêcheur
yo tini ngana ngendo sala classe ya ba commerçant section commerciale ou bien littéraire non ça on ba biloko na nde e perturber biso makasi tribu oyo eza ya koleka moninga eza te biso neti biso baluba toza na savane kasa eza na savane bangala baza na forêt capacité na bango ya ko se retrouver na forêt ou bien na mai na biso eza nde monter toliaka mpe nde moko te po bango baza na forêt baza na banyama ebele ya kolia biso tozaka na makelele na na ba oni grillon mais grillon de makelele te na ba sauterelle ba lapin bon tozaka makasi na élevage so tobokoli te po tolia nyama ebele eza te. Voilà, alors là, tu comprends que l'école mutu aleki mutu azate. École po aleki mutu azate. Mais tout le monde a des gens ba fukamaka mutu msozo tcha bango loboko azako sambele la tout ça. Batuno wana. Hein? Olingo bandanga na batuno wana. To bandai bien. Ngala lobi nanga wa mais bango bazo yeba. To bandai bien. Il y a d'autres personnes batu bafukamela bango bazo tcha batu. Ba batuna, ba o se maboko banai. Nana ke fuke mam. Obandi. Et ça mutuna mama titi. Tona. Nzambe ninga kela batu boye. Acha batu misusu bazalaka batilaka baninga misusu maboko bango bafukamaka na mutu tote. Po yo lobi ke mutoleki mutazate. Mutaleki mutazate. Mutaleki mutazate. Roi divin pas zate. Roi divin za. Roi divin za te poni. Mutaleki mutazate. Sikoyo ngana koza na capacité ya guérisseur. Hein? Muto azoye penanga azana capacité ya guérisseur te. Bon, na ndenge musa na ngezo senga. Na osali sai ponga na za guérisseur. So muto azoye azana misala wana te. Aokufa. Na osali sai mais na kofuka misaka ete na tsaka maboko ngana ko minai na ko minzambe. So yo muto azobela yo sali si esili kena so côté o te so ko pesa ebikila na yo pesi esili. Voilà. Mais roi divin, on le dit que pour bande comme ça, on le dit que roi divin a zaté, c'est juste ça état degré où photo atteindre. Donc on a bataille si biso babi roi divin zaté parce que ceux qui a zalaki n'attend autour mais bande comme ça on a été. Qu'est-ce qui bon maman si tu kokyo là. Ah na minute na tango yo mutu azana science na yoko pekisa mutu te soki na science na bayebisi ke roi divin aza te okopekisa ye te me nga nayebi ke ona nga science na nga nayebi ke roi divin aza po baroi divin mosusu bazalaka liboso roi divin eza mutu oyo nzambe azotinda baroi divin eza mutu oyo nzambe azotinda mpo na mpasi moko boye boza nango akotindela bino roi oyo divin c'est-à-dire na bapouvoir divin mpo na aya kobikisa bino eza fabrication yanga te atanga na lobby atanga na boyi so nzambe sa tinda tindi siko ba prophète ne ba yebisi biso ke roi divin aza akoya yo olinga te ye akoya na ye akoya eza décision na yo te eza décision ya mutu te eza décision ya nzambe. Voilà, eza décision ya nzambe tokota siko na kati ya vivre ya sije na biso. Salutation na mama bibi Cheunou, salutation na Nelly Mokela tata mwasi ya bana, salutation na mama na biso Crescence, salutation na mama Brigitte, salutation na ba yaya na biso ba mama Kamuna topesi bambote belé na mama Jene ba mama ebele belé bazota la biso ba papa Enzo. Alors mama Titi, première question bandeko batuni surtout betaki ya Hitler parce que ce sont Koko Tango. L'autre photo betaki totanga ki kombo ya famille oyo ya congolais soda wana ya musakata famille kombo ya famille nae lobaki que Hitler mokili mobimba mindele nyoso bamona place bakunda ete na mikili na bango mais akundama awa amemama awa pa basakata po musakata nde moto azoka ye basoda na biso bakoko na biso basalaka mosala ya longonia nde tozwa baveni bakombo babirmani basandoa toza na baéthiopie et consorts eza banzela oyo balekaka baplace basalaka bafrappe mais bandeko batuni mama Titi
source ya makambo wana mama titi ozozwa yango wapi bainformation na nyonso mama titi ozwaka yango wapi po bakende okanga bato na babeta bango bayebi teke bapekisa mokanda bango bazalaka soki opesi source na yo bake bakangi moto wana batie ye boye koloba lisusu te soki olobi toboma yo na source eza te ya biloko eyaka na mopepe source eza te mama titi ya biloko eza te ozwa na bakanga mokanda Oh, mokili balingaka mokanda te bacolon le baye bakutaki biso na civilisation te bakutaki biso na organisation te bon organisation na biso wana oyo bakutaki biso nango babomango te babomango te batia biloko na bango te bango biso bazopiste biso so omoni nalobi yake source nango nazwi boye lobi oyoka moto wana aza su te oyebi napesa yo exemple moko naza kosala na crédit lyonnais nde nake po tosika na bale étudiant bon il fallait ka nde baninga bazalaka nga mpe nalandi nga mpe nakosala mosala mais nga nake kosala na siège ya crédit lyonnais banque ya France namoni kuna na kombo na nga na butu wana te nga naza kolongolaka bapoubele mpo naza kokoka misala wana te sikoyo bato wana bazokokelanga mawa yo pangisaka mesa longola bapoubele po tokende mbango bongo basalelanga misala mosusu sikoyo namoni cadre moko cadre ka monene na télévision wana na bamone ebele bamone nga mpe na tali nabi ombongo batiki boye bakoyiba ngo te mais ezalaki na cadre namona boye un Zaïre 10 Zaïre bamone na biso ya Zaïre nabi mundele moko azoleka natuni mais mpona nini batie bambongo oyo boye mundele na fierté nyonso abi oui parce que nous avons mis les monnaies les plus fortes du monde bazaïr nyonso oyo biso na batie na 4 wana ezali kutu yango kutu nde elekaki ebele nga sikoyo ole nafanda na ngai nye lere wana na nostalgie mboka na nga nakomosala misala ya bangamba là mais c'est l'argent de mon pays, c'est mon pays. Talinga. Et puis, vous connaissez? Oui, c'est les Zaïre, c'est les Makuta, c'est l'argent de mon pays. Talinga ka boeti akei. Lobi nango cadre longo et tikali kaka ba sete ma douceur au place ba sete cadre longo. Bango baza bongo. So monika lobi likambo oyo ko yuko empêcher bango. Il faut babuka ngo be babom cadre tolo ba question lelo tozomona que peuple to ba komaka mingi trop kaka na masanga bazaki mingi ko penser na likambo mabele na bango te là maintenant to surtout qui to comme biso se éveiller c'est à dire que ba colon ba participa na ko boma patriotisme na kati ya mutu ya bango mais oui donc mukanda na biso wana oyo ndo sala ke mutu alinga mboka na ye alinga coutume na ye origine na ye babomi bonyango babomi yango bayebisi bino kaka ke kotanga classe eza bien au comité eza neti babloke yo te batie yo na eloko moko boye leo okoma na université bapesi yo papier sans pouvoir bapesi yo clé te combien chaque année combien d'agronome bibaka na université ya Kisangani kuna nde agronomie eza te pe ezali na inikina chaque année bamisaka baagronome baza wapi bakende wapi tozolela masango chera baagronome bakende wapi bac plus 5 bakoma tina licence soki maîtrise soki biloko nini bazalaka wapi baagronome wana donc badiplôme na bango eza na ntina moko te mpo na biso na ISTA chaque année baingénieur ya ISTA babimaka bainventaka nini donc banzela wana so tozomoni réseau servir te totika yango te peut-être que réseau manqué biso mo ba ingrédient ko ça ingrédient bon spiritualité comme connexion na racine yo koli biloko bindele kuna babibala kuna batiki ba grotte o ba génie bazaki koyo kopesa bato savoir ya ba forgeron yo ke osala ISTA bokuta na mokoni savoir à ISTA savoir à ba forgeron na ba kopesa yo ngo mukolo nini na nzela nini
yo ok pas ofuka mingo na batie oyo maboko glande pinéale bazikisi yango hypothalamus wana baderange yango sikoyo tala bien kala tele tozokokola biso le tozali kokola tozali na bafreinage wana ya mingi te ozomona ata bana bazalaki croissance ya bakongolais ezalaki likolo neti baluba bayebani na kozala milai minene baluba lelo baza so ndenge wana église catholique wana catholique muta bloqué eloko wana baza na basystème bayebi nde bablokaka eza kindoki te mais oui ne ko bloquer croissance ya babikolo misusu nde ezalaki ko bloquer croissance ya hypothalamus wana so ndeni ba technique na bango ya kindoki nde basalaka so ba bloquer po bakasa ba bato bakolaka ba ngambe milai minene mbango noki fufu pena fufu omona bango so ndenge wana ngana zoka c'est ça malnutrition bayebisi ngaka eza malnutrition te eza glande wana so ba bloquer yango neti na tolobaki eziki omona papa mulai mama mulai mais mwana ye mukuse na ndeni croissance oui hypothalamus wana baderange yango ezosala bien te intérêt nini kaka basala bongo pour quel intérêt tolobaki nini so baderange yango moto akomi pere akomi loko asusu poto aza so na réactivité te oyebisa likambo réaction eza te mais c'est une façon d'endormir les gens bayoko bakisa bible likolo esili lala nopongi le royaume des cieux appartient aux pauvres ata okufi nzala esa eloko te kuta osalaka jeune à 20 jours ça fait très mal. 20 jours ça fait très mal cette situation alors tokokota na mokolo ya lelo mbote ebele na bandeko nyonso ozotala biso ya lusansu ya vova bazolanda biso mama titi tokota sikoyo na masolo ya mokolo oyo ya lelo lelo ngana kotika yo osala exposé naza exposé osala te toke kaka prouesse oyo bakoko na biso basalaki parce que j'ai une question bagagné bitumba babenga bango baancien combattant babelge soyo bayawa même mokonzi na bango so ya lukaka ancien combattant wana baancien combattant balukaka bango bakutana na bango par rapport bafuta bango nanu mbongo na bango baancien combattant na biso neti Congo moto esisaka deuxième guerre mondiale Congo militaire congolais azalaka na salaire te azalaka na solde ezalaka neti aide bapesaka bango mais normalement salaire na bango ifo euta na nini na Europe na monde entier ifo euta bango na mboka na biso ndenge bato mosusu baleka mpe kolela no basoda to matisa bamatisa même abasindeko basengaki bamatisa basoda bambongo oyo azosenga na yebi soiro te donc basoda na biso normalement bakolelaka na mboka na biso te mpo bamatisa bango il faut monde entier ifo efutaka bango mpo basisa bitumba ya Hitler Adolphe basisa bitumba Croix Gammée na bokoko na biso donc mboka na biso boye bapesaka basoda soki Nations Unies solde bazalaka na salaire te solde soki Nations Unies soki nini Nations Unies oyo monde mobimba fo efutaka ba soda na biso salaire bayokanaka mpe bongo eza ndenge wana donc Congo te fo efutaka bamilitaire oyo tomona donc baza bato ya lokumu papa yo ofanda na poto osoki na poto oyoka histoire ya Hitler Adolphe bazobetango na bamindele wana soki bacongolais te nde bafrançais oyo batikala baesclave ya baallemand soki bacongolais te mbele bafrançais batikala baesclave baallemand mpo le bamoni allemand komi koassiége bango vraiment basi bafandi bazokoka su te bakimisa nanu baarmoirie na bango na Congo Brazza bakimisi armoirie na baemblème na bango surtout na Congo Brazza lere baallemand bakoteli bango bakuti drapeau eza te siko moyen po drapeau ebongaka bolongoli oyo bokutaki botie mosusu moyen basala ndenge wana eza te nde omoni Charles de Gaulle akimaki mbango eloko wana ezali général Charles de Gaulle aki epapapa abi tokokoka te ozomona niveau ya congolo soda congolo tokomi ofinga miyibi bato pamba donc baza bato oyo ke monde mobimba monde il faut ezala reconnaissant il faut ezala reconnaissant na acte bango basalaki na œuvre bango basalaki il faut bafuta bango salaire mais mama titi toloba nano makambo est ce que bakonzi na biso bayebi makambo oyo te parce que je pense que neti ministre affaires étrangères na biso seki makambo kutu fo tomonaka mpe ke bazokodéplorer bazokendaka kolobaka mais oui mais yango oyo ministre ya communication
porte-parole du gouvernement. Ministre de la Défense, ministre des Affaires étrangères, ministre de communication. Ministre des Affaires coutumières. Pour battre na bokoko. Anglais batiki minduki bakimi. Babi c'est impossible. So babomi. Babomi neti ranger à liboso, babomi neti groupe à liboso. O bazo ya sima. Balamusi bibemba na balamuki. Ba ressusciter bango. Bilima ndeke ndeki batiki batowa. Bango bakeka esprit na esprit. Oui. Masola mboka na biso to yebi masola ngo te tebi kaka PDG unana ndenge nini boye wana nde to se pe na réseaux sociaux to tala kabilo ndwana. Mais oh il y a profondeur, oh ko sauver yo mutu en tant qu'être humain ozo ye bango te. Donc ça veut dire que ba soda na biso baza batu ya lokumu, c'est à dire que ceux tozo mona bango koleka na nzela et ça batu ke ba salaire ya malonga. Mais comment? Etikali bana na biso bazobota ke mboka oyo to bunda to soba mokili. Bakoki te soda net balobi ke soda ko futa transporter. Au monde. Makam na biso makam na biso Congo soko telle histoire na biso bien. Oyo kaka au monde. C'est le premier pays au monde où soda ko futa transporter. Ba mitu na te ponani. Sikoyo, au lieu batia bango ba bus na bango. Ba prévoir que bato bako futa transporter batia bango ba bus na bango. Et marabon. Bako mo finga bango na ba receveur kutu. Oui, ça les locotés à Mboka. Donc receveur civil. Au moins azoloba, akotate, batamikanda, akotate. Azo finga. Azo finga. Ayebite ke so ekoyo na bombe so ekoyo na muto na nde ako sauver mutali boso. Yenda ko sa technique na ba technique ba onde bazarana a sauver bato. Mais biso tozo négliger bango. Sikoyo bakoko o bakofaka wana. Ba ancien combattant wana. Bakoza na sengo. Bakoza na sengo. Mais beaucoup de français ne sont pas lingui. Ceux qui vont reconnaître Batouana T. Beaucoup qui ne nulle part. Bazan est sengote. Ils ont tous levé la beaucoup. Bakoko bazan est sengote. Bazan est sengote moukete. Donc en ce moment ici, il s'est mis le dossier la mouka pour plaider pour Nayango. Pour plaider pour Nayango. Bakoko soda au bazo kende. Ce n'est pas puisque au-dessus de 1000 personnes qui ont la capacité de bitumber na esprit et puis na minduki. Donc c'est-à-dire qu'il faut l'autorité bandima que donc c'est-à-dire beaucoup est appuyé et bas qui s'allie sous ba former la ba ba fanda ba solo là. Ministre de la Défense, ministre des Affaires coutumières, ministre des Affaires étrangères. Mais on a évité. La cérémonie c'est un combattant connu. Ils ont la dette, moi j'oublie comme ça. Et ça les mara. Et ça les mara. Oui, bien aussi les mara juste une force, avenue aux forces. Kimpanza. Rond-point Gambela. Rond-point Kimpanza. Na rond-point Gambela. Na rond-point Gambela. Donc force Gambe, croisement Gambela. Rond-point na ils à la Rawana. Ils ont réussi à cérémonie ni Selema. Chaque année? Oui, je crois chaque année. Et ça, chaque année. Ministre de la Défense à Yakawana, na ancien combattant, tout ça. Il faut que bango pardon. La bango reconnaissance. La bango salaire. Basoda o ba sikoyo. La bango salaire. Na Union européenne. Abisa bon salaire. Tozana mutu moko. Ouais, quand on fait la quitte à Pharaon. Quitte à Pharaon qu'on a en Égypte. Ouais. Normalement, Égypte, il dit il faut tatawana. Ils ont engagement. Oui, mais il faut foutre. Pour qu'il y ait sa prophétie, il y a un siècle, ce qui est la 40e dynastie, il y a sa prophétie. Mangongele, il faut pas foutre. Mangongele. En Égypte. Oui. Non, on l'a de la Babylone. Pourquoi alors est-ce que égyptien qui balinga katika la kuna mais je te passe la mangongele atika la kuna oui ndengana aza considéré comme égyptien ce qui moi ce n'est pas normalement la nationalité égyptienne d'office baza bien un salaire Mobutu ndaboyaki que atika la kuna officier Mobutu katika kuna yezo ngena officier na ye
mais ce que les Égyptiens va s'engager que Moutouana, il faut protéger, il y a abîmé sa prophétie, il y a dynastie, dynastie. Il fallait pas protéger. Bon, alors, bande copé msou babenga ki babi papa mukendi révélation mais quand selon na mama Titi que papa Kimbangu peut a délivré ka roi Léopold a délivré qui est il y a le roi Léopold a lingara te baboma papa Kimbangu mieux vaut parce qu'il était condamné à mort ba yo kanga mais permettra te que baboma bon vous faites ami ku fela yemoko bande ko baloba mi kufela ye moko na temps na ba parce que ba tchena ba façon nyonso ba na ba tono na ba nini mais on reconnaît quand même aussi ba belge ba luka façon nyonso bon parce que ba tant boche déjà mutu na sid boche déjà na nini c'est que bon il y a version on a c'est que ça déjà ça roi suprême il y a Belgique na Congo belge Rwanda Urundi Urundi ezaki na Rwanda ezalaki na Congo oui tant ba botole en Allemagne ezaki na Congo bon, il y a un chef suprême. Bon, on va tout faire tirer na basit, on va landa eba buma eba c'est banane. Vous avez pas été, vous avez pas belge, vous avez quand tout ça roi na bangote. Donc version a déjà été. Il n'a pas n'a évité. Bon, tout ça analysé parce que ça serait logique. Tout ça bateau boignat, tout ça balancé. Ce qui roi Yemoko algalité. Babo ma papa Kimbangu. Parce qu'on va faire ça. On va persécuter na mazaki banani. Ba belge. Donc version on a déjà c'est que ça le kuta. On a évité. On a évité. Et tombé Kadik. Voilà, tout ce qu'on fait c'est parce que va négocier la biso pe ba ya rapé na ba solo tout ça babi. Pharaon ils alli na grec. Vous apprenez que Pharaon ils alli na grec. Ils alli le lenge to lobela ki pensate mokolo wana. Pharaon, dès que tu Pharaon, eza grec, romain. Eza bangon de mesure benga Pharaon, Pharaon. Bakomi pele mikanda, Pharaon. Mais biso tozo benga na kibantu, mpala. Pala uone. Pala one, mpala oyo, face, façade. Hein? Biso ngana zo benga na kibantu na benga na ki grec, hein? Ah. Na kibantu ezali para uone so ko kena ba africain bango mo ba égyptien bezo ba pharaon bezo ba pharaon te bezo ba pharaon pala oyo biso to ba na chilba pala uone na swahili voir la face qui est vue la face qui voit de loin voilà c'est quoi bon bango bazo ba eza appellation à grec bon c'est pour avoir quoi en fait. Voilà, on va continuer parce que bande copé belé baza ko tinde la biso ba mituna na ça ba onyo so la biso otiki motuna na yo na se na bar wana ou bien ba numéro ezali affiché otindi message na yo to kotanga yango malamu. Alors là tu reçois réaction. Alors, Jeff Akuma Alobi, j'avais lu un livre de la Rose-Croix à Morgue où il y avait une image qui montrait bien la croix gammée sur le vêtement d'un pape. Et oui, et quoi ça là? Et quoi ça là? Et quoi ça là? C'est ça pouvoir à la catholique. Et quoi ça là solo? Et quoi ça là solo? Mais croix gammée, c'est un pouvoir à la catholique. Et ça va catholique. Biso peut être une croisette de cuivre, ça n'est pas croix gammée. Croisette de cuivre, baba la rango basiwana. Ça la croix gammée. On en a déjà parlé l'autre fois. Oui. Mais imaginez, ceux qui dans on regarde on ngom kolo mususu. Voilà, ndeko mapo Jani alobi bonjour Papa Mukendi. Pardon émission Oyekota vraiment on n'a pas compris si ça quitté. Ndeko Fabrice alobi ba vérité zali na maloba ya maman Titi. Giza peza Swahili kaka molili. Les plateaux aux 3 pyramides, ba misusu balobi abungande na Amérique du Sud. Abi ba misusu balobi je sais pas s'il parle de Hitler ou qui. Hitler balukara en Afrique du Sud. Baloba Amérique du Sud. Amérique du Sud. Amérique du Sud. Ba bien abungande na Amérique du Sud. Mususu batuso ba akima kuna ba bomba kuna tout ça là. Wana pas juste comme toi Hitler. Ba juste ne balukara. Hitler. Sikoyo na monde
balingi te monde elingi kolakisa place aza te mpo soki ya bayebi place aza bakokende kodétruire place wana nyonso bakoboma na bato wana donc pour protéger les gens qui connaissent ou qui savent où se trouve Hitler bakoloba te pour les protéger pour protéger cette population là pour la nuit juif kasi eza candidat il faut pour na ba se sentir bien il faut ba profaner Bembeona et puis ba détruire bateau bazo bomba place eloko na bango Bembeona wana ezali vraiment monde nde ezolinga te bayeba place aza ok Ndeko Béatrice Kankolobi mais basakata bakende pe kozwa Kagame basakata ba formule wana ko sale mate populaire basakata bazana ba problème te ils ensemble ya ensemble ba force donc musakata moronda zo ki courage ba réunir ba force nyonso babi musakata moko courage bon on ajouter azona no Kagame bazali mais faut qu'on réformer armée faut qu'on sala de façon que bayokana to kotsa bokoko na kati permet na biso makasi ba ganyaki na bokoko ba gagner na munduki te anglais atiki munduki akimi alobi tozoko kate batu bobomi combien bobomi ata 50 personnes bino bobomi bazo ya sima balamusi bango eza nisi bavampire bitumba ya Abraham Lincoln na basudiste balamusi bango baressuscité yesu oyo kobunda ndenge nini bamulele mai oyo bazalaki na kisi ya mai obeti masasi bazokufa masasi ezokota te voilà tozwa ndeko mosusu dia totila alobi tala niveau ya congolais ya Hitler journaliste aza kosepela mais ya papa Kimbangu soki oyoki bakunda ye na kamba yo mutu ya liboso oboyaka mais yoka lisolo ozobeta ndeko lobi ke soki lisolo papa Kimbangu bakunda ye na kamba nga na sepelaka te je ne sais pas bandeko bon nayebi te bandeko mingi basatakaka nga na point oyo likambo ya Kimbangu biso toboyi te mais balobaka ke famille moko ya soki Chimbangu so Chibangu balobaka nzoto wana batia na kamba ezaka famille na bango ezaka Kimbangu te ya une famille na Bachibangu so Bachibangu balobaka ke nzoto wana batia na kamba eza ya Kimbangu te eza ya mutu na bango ya famille eza ya mutu ya famille na bango mais eloko na landango penza bien te bandeko bo comprendre ngai mukolo tokokoma na kamba donc je pense que mais tokomi na monde moderne tokomi na monde moderne bakimbangise so bato bazobaka eza nzoto wana te tosala examen ADN oui tokomi na monde moderne bafongola toprélever cellule na famille ya Kimbangu eza en vie bazati tosala examen ADN totala soki baza famille wana soki ebembe wana eza ya Kimbangu problème eza wapi so bato balobi bino bozopikle kaka te tokomi na monde moderne liboso toyebaki examen ADN te ezali awa balaboratoire na biso ezosala ngo boprélever ka cellule botriche pe te batriche te baprélever ka bacellule na bacellule ya bao baza vivant badescendant na ye basala examen ADN esili. Voilà, on va avancer. Tolobelaki likambo à Norvège ndeko Mvusi Simakala. Alors bi population en Norvège tozali 5,58 millions. Oui. Nga bizonga ba 8 millions hein. Ouais. Donc donc tata baleki kutu na oba kufa na Kinshasa. Donc toi tu es Norvège, toi pas ça Suède, toi pas ça Irlande, Islande, Suisse. Ouais. Aux hommes ebele bato. Ouais. Hein? Ouais. D'accord. On va avancer. Voilà, ndeko Rail alobi vraiment à sepeli na niveau oyo ezali kitoko makasi. Bon, voilà. Bande comme ça sur ma message tu comprends émission kitoko makasi bande comme ça alobi matondo maman
haut-parleur comme sous Marcel Bidinga alobi haut-parleur TV Ekende liboso matondo na yo mingi matondo na yo voilà bande ko bakimbangi c'est beau ça là vraiment calme na linga rabino ya trop to ki thérapie pour ne ko ça vraiment qui te chaque chose à son temps n'a problème mon côté hein pour bande ko ba ko même pas ba mon na ko la na ko pour la rater na linga rabino ya trop. Donc on est ensemble. Les journalistes n'ont pas d'amis. Les problèmes que les journalistes, objectif. objectif. Mais ça, c'est comme la partie prité. Tout ça, je comprends. Pour ça vraiment, on parlait un peu qui t'a cambré. Ça là vraiment bien. Kimbangu azana Congo. Voilà. Problème Kimbangu est gravité. Problème Kimbangu est gravité. Bah on a besoin de reconnaître ça grave. Kamba izalia okoke ndata makolo osinyeka osaleta une semaine otambolaka okomi na kamba izalia alors problème ezali oke kaka wana otoni mukonzi ya place wana ndenge ndenge basoki kimbanga aza kuna aza ya solo esili bosali baprocédure eza kutu bandeko mosusu bango nde batiaka batembe tout ça mais l'église kimbangisa kosunga biso na bafaçon wana mais si soki amoni bato bauti oloba katisa pena bato nyonso badeba bauti oloba balekisi koloba osali tofongoli totali soki aza wana aza taille na ye morphologie na ye tokoyeba. Alors pourquoi bato mosusu batiaka doute c'est pourquoi parce que la plupart ya bahéros na biso bakolo banda kozwa bango bagrand esprit wana bando olinga te ke bazala toujours pour que baesprit na bango continue kovibrer na kati ya bato to comment nayoki question misusu badutaka na bapesaka équivoque que c'est parce que grand koko na biso o ya puissance makasi bando lingate que to ba même esika bazali pour à force bo banda ko invoquer bango to rene na kambata kende pa kuku pembe zo mabela kuku pembe ya kana kwa ça dit que mabela kuku pembe ce kenda raté de lo kuku pembe moko to zo kufa kende zo mabela kuku pembe ya kana to kufa mama titi na kamba ko na bimi na opo ozongi problème ezate c'est que lo kwa na puissance te. Soki ezaye tant ba président na biso bakenda kuna ba autorité je crois que papa na biso basala effort ya kolakisa bango yango bala saka bango bongo biso za batute bon to boité à part kuku pemba mama titi to ba mutu esprit ya muto ya sakina pouvoir ici la raté ba militaire congolais bazon sa ebemba Mobutu bazon sa ata mikoa moko bazon sa ngwa bazon sa ebemba mbakunda Mobutu na Congo pona ni batiki Mobutu kuna Mobutu ozomona ba congolais ne bazolo baboy Maria Ngwabi bakunda yao Maria Ngwabi o ya Brazza bakunda yao Abiari je crois Abiarimana bakunda yao Mobutu mzawo sala biloko wana sépulcre ya mutu oyo azalaki na pouvoir ata akufi bon basengaki mbangu to gagner est toza na yaza basenga ye to gagner est basenga papa Kimbangu oui ministre de défense na biso akende kuna akende na nkamba asenga kuna formule to gagner est prise à souka ngwana yewana papa Kimbangu biso to boyo te o ba bomba yo so ba bomba yo na ndenge nini so ba imposteur so ba nani yaka to gagner est ngana pesi papa Kimbangu azana kamba mama titi azawana so ikuta zana kamba problème ezata tout est bien donc c'est que guerre au photo gagner eh ben oui mutarina ko bigisa l'épaule ezaka énergie na so ezana kamba ezaka oliako ko nazo minimiser ba koko o bakena ba cimetière te nazo mépriser te musala nyo seza musala ata wana pezaka ko compter ba fongola nanu oyo sauveur oyo monde entier yebi ke sauveur ya Congo ye wana Kimbangu allez batambola naye esprit de lata ba soda na bifi soda kutu te ala taka bango ba spirituel bakende
bango basangisa Bible na chrétien catholique na kimbango. Tolo ba quelque part bitumbo penete ko silisa ko kata monoko ya bato. To ndenge ni mama. Te. Omoni hein. To lobi mingi. Na lobi ka mukolo wana. Balongi balobi na ndenge nyonso. Balongi batei na ndenge nyonso lelo pe bateyaki. Lobi pe bakoteya. Mais action ezati. Parole sans action. Bon bandaka oloba. Action ezati. Donc même bato ba ndoko douter sikoyo na makambo même bozo teya bango. Yangote. Lelo mwana il y a 15 ans son abiseke. Ba soda na biso ba boma Hitler. Ah bah maman. Bon je te on dit matin. Pour te valoriser bangote. To tiki kaka biloko wana ba nyati yango etikala ka bongo. Hein? OK, faut to tombola yango. Na l'air ba français ba sala ni na bango ya ancien combattant. Je crois ça 14 juillet. Moni moi na ngawa yake ya yo mona kiwa. Ouais. Apelisaka, c'est pas n'importe qui a roke pelisa. Moto wana. Parce que na moto moko ne kufa kate. Ba voiture ele kana o likolo mais moto ne zaka na se. Pona moto ne pela, il faut batia épée. Épée, mbeli. Batia épée. Ce pas côté on se qui wapi et batia épée moto ne bimi. La tombe du soldat inconnu. Il est passé à la commémoration 14 juillet. Moi na moi appelle ça comme. Ba choisir, ba ponit na bana nyoso ya ke atie ni. Ane wana mtu appelle ça moto wana. Awa. Kimbango ça. Ba ancien combattant ba ça. Est-ce que bana les ba osala ba cérémonie à 5 combattants ba benga bana. Ba taki ça on a ba classe. C'est ça le problème. C'est ça le problème avec nous. Hein? Excursion, bana est-ce que ba kende na kamba ko ta la place ba kunda kimbango. C'est ça. Exactement pour Eza kimbango oui, Eza et la famille Nabino oui. Ce que Eza et le Congo. Bon bimsa na Congo. Ba tu so ba ke kimbango azana. Biso tozo ba information ya pembeni. Non. Ba c'est un programme scolaire. Ba tiens journée à kimbango mena. Est-ce que na programme scolaire Eza? Ba tiens ba exploit ce kimbango salaki. Nyonso. Ba tiens on a programme scolaire. Pona bana mwana yeba ke tozana capacité. Tozapena sauveur na biso. C'est pas la peine qu'à biso sur la télévision, pour me attaquer. Ah yo fandé na salon na aux na ventilateur na mandara malili, aux attaquer. Mais non, qu'est-ce que tu fais pour ton pays? Qu'est-ce que tu fais même pour les Kimbango là? Osani. Est-ce que tu soutiendras même Eva Kimbango pour parler de Kango? Yo la raka. Aux autres là sima au critiquer. Donc Congolais te comment professionnel na critique, ba professeur. Kaka wana ndeto yebi. Wana spécialité à 100%. Mais action. Ça l'action. Soki ba boma yo gan pinéal donc longola pepso dans ko tchasu zali kala likala neto so mino na likala na mafuta mbila ale mino zaka pembe. Ba glande pinéal ba bloquer na ba sango ya pe ba komi ko tia maboko na moto bon liboko na moto no zo tia wana. Allez zo bloquer ezo bebisa. Ko étouffer. Hypothalamus. Ezo kanga. Loboko batiaka batu na moto. Mais batiaka ngo pona ni. Batiaka on banda banda tia nani inventa avion na liboko na batiaka wana. Nani inventa avion? O tia la ngamo na liboko abeba. Chaque année, ba ingénieur à Ista Babimaka, ba inventara nini. Chaque année, ba ingénieur agronome Babimaka, ba sala bilanga wapi oya to bimi ba universitaire biso yeyo. Eza wapi? Faut que l'on que de l'Uruguay sud-africain. Pour voir ça bilanga na Congo, bilanga pe masango ya Kasai. Ba yaki na oya bangote, ba zuma masango ya Kasai nde basala ki na Bukanga Lonzo. Et puis ça peut problème. Ah, vraiment. Là, ils ont l'accès que koko na biso basana kanda. Koko basana kanda. Tout ce mécana ba force physique. Mais tout ce comme raté parce que tout ça na soutienté. Ya ba koko. La bénédiction. Monde non c'est ça na bokoko nango. L'air ba que pelisa moto na la tombe du soldat inconnu. La place où sera célèbre na poto. Ba que pelisa moto wana. Ezara pona nini? Ezara pona nini?
eza nini osi kaka epe epe ezopena eloko mosusu te epe mbeli ti mbeli ya bitumba ti eloko mosusu ekopelisa yango te moto wana ezalaka na se ekufaka te ezalaka na se soki bapelisi basali cérémonie esili bakundi yango ekufaka te chaque année bayaka batia epe wana efongoli eloko wana moto ebimi est-ce que biso na Congo toza na place moto ekufaka te normalement il faut toza na place moto ekufaka te on a un volcan to te moto ya mboka neti flambeau mobutu atiaka flambeau moto ya mboka il faut pas ekufa ezaka wapi na Panthéon nini bafrançais baza nango nazoyebisa yo biloko bokoko na biso me bango bakopie nyonso te monde eza universel oyo aza na makasi ya kosala saleli soki yo boyi ya yo okoki kolanda ya bango sala sikoyo de A à Z kosala ndambu te sala kaka na ebandeli ti suka mais yo neti oza na cosmologie no ya bantu okokosala yango bande bandi ti suka te esika mosusu okokomi bakoko no baboyi kosala te bakoboya neti oyo bakende kopesa makila mpona monde entier bozo reconnaître bango te kende te sengeli to reconnaître bango il faut pas reconnaître bango or surtout invoquer bango besprit na bango kolata pe kosenga nanu bango bolimbisi kosenga nanu bango bolimbisi ndenge bo reconnaître force wana te eloko wana ekomi neti eza ya kobombana balobela yango te balobela yango te ndenge nini eza biloko ya Congo soko omeka koloba biloko ya Congo balandi yo eza biloko ya Congo eza biloko mboka na ngai mboka oyo eza ya ngai eza ya nga nakoki koyoka yango soni te nakoki kobanga te bokoki kobangisa nga te mboka biso nyonso mboka na biso nyonso me bazolobela yango te mpo na nini bazolobela biloko te mpo na nini nani azopekisa bango yo wana tolingi colonisation ezala susu te esila colonisation esila mpo soki ozo étouffe grandeur na yo nzambe mpe kuna azoboya bakoko baosilika bakoko bana kanda Moseka lere mobutu aganyaka première coupe ya Afrique centrale yoka biso kaka ba première coupe ya Afrique centrale na ndaye mutubila soki mutubila soki ndaye nani lere ya kosala erreur ya kopesa bamama kanda toganya lisusu asalaka erreur batata bato wana bakendeki bazongi bakufa na mawa bafamille na bango oyo epesaka bango biloko bakende baza reconnu te eza signe malamu te eza mais bajoueur toza bajoueur bagane bacoupe d'Afrique eza malamu te to reconnaîtra bango te eza malamu te eza malamu te donc tradition na biso so c'est basé na konoraka tohonoraka baleka liboso na biso tohonoraka bango te tohonoraka bango te mais bango nde force na biso force future ezouta na bango nde sous-bassement na biso mpona force bango nde bazopropulse énergie wana mpona biso tozwa force ya kovaincre adversité so bango bazopesa force wana te bapesi biso mokongo bakoko bapesi biso mokongo voilà tokomi na suka émission mama titi message na yo okoki kolancer na ngonga oyo na bakongomani nyonso na bana nyonso bazotala lelo bazoyoka bamasolo na biso au parleur tozobeta masolo ya esengo ya mboka na biso que armée na biso esala baprouesse il faut tolobelaka malamu na armée na biso babanda nanu kosala démarche na union nini Nations Unies à reconnaître que armée na biso et sauva monde armée na biso et sauva monde biloko na batangaka même ata bana na ba classe batangaka ngo te ba insérer na éducation nationale ba biloko ba prouesse armée ba prouesse ya kimbango na tozolo ba wana talanga na zolo bela bango le ba lo ba o ye kuna
Et ben on va saboter Kimbangu te. Ba insera on a éducation nationale. Mwana na mwana yeba ke Kimbangu azalaki nani, asalaki nini. Tozolo bela Mandela, mais tozolo bela Kimbangu te. Ouais. Vous comprenez? On parle de Lumumba, on ne parle pas de... On parle de Lumumba, on parle pas de Kimbangu. Kimbangu na école, c'est décevant. Même Lumumba, quand le bela on peut m'iguiter, Mikolo ndebe au fond la moi dossier il y a Lumumba. Mais Kimbangu a bandara liboso. Parce que le bela été. Hein? Tout le bela Yesu. Moi la le bela Yesu. Naloba. Parce que l'église est belée. L'église est belée. Tombolika ka Jésus, Jésus. Pasteur c'est une façon d'abriture. C'est une façon d'abriture. Pèlerinage na Israël. Une façon d'abrutir l'Afrique, le Congo. Une façon d'abrutir les enfants. Les enfants. Au moni Chine, et comme un pauvre, pour reconnaître les génie na bangote. Chinois sont aboti moi na pouvoir et faire bomaye. Pas au mona gaza maléfique. Car au moni ande ba ça siko. Moi na pouvoir et faire bomaye. Pour mona gaza maléfique. Les ma oche tunga le bia tente moti kabilo na bino. Ba bongite. Les lobes sont moto zo envier bango moi na 3 ans, azo lamba, moi na 3 ans, ba génie na bango. Mais sauf que si on va protéger bango nga eloko nazolo ba banda moi tongo poko to yeba ko protéger ba génie na biso to yeba ko protéger ba génie na biso to za na ba génie militaire o to zolela wana ba génie militaire mais ba ça protéger sous basement na bango ya bokoko ezanini ba continuer l'armée 6 mois après la tinde na guerre ake rotala bakoko na été la qui famille a été pour Kalezalaka sélection à militaire c'est pas n'importe quel côté l'armée c'est pas n'importe quel côté l'armée ngana yeba na armée kala il fallait aux ana na corpulence aux ana na santé malam ça était n'importe qui un chétif au qui m'a combien de kilomètres so ba bondisi yo ba betio kaka boyo koi il fallait nani yangana bangala bazaki ba guerre pour bazaki pe bato costaud on a même lingala comme langue ya armée voilà lingala ezaki langue ya armée pour na Kinshasa bazo ba Kikongo liboso la province c'est 4 provinces Kinshasa ba Congo bandundu bazo ba Kikongo koto baluba côté kuna bangala na bangala swahili au kotasi tu comprends. Voilà, contexte Maman Titi. Message toujours à Maman Ezali. Mais message à Maman Ezali. Mais salut-moi contre-temps. Salut-moi contre-temps. Mais babenga quand même. To reprogrammer. To reprogrammer voilà. To reprogrammer jour moussous. Pour y aller le bêti. Et salut bien té. Et salut bien té en tout cas. Mais babenga kaka. Basi babenga basi babenga kaka. Babenga baye paranga. Voilà. Merci beaucoup. Merci Nabinonyo Sobotala Kibiso. Ebele. Merci na Mama Titi pour nous répondre na motuna na biso. Mingi banda retourna pe contact na yo eza nini? Contact na eza 084 70 10 403. Batinda pe ba méga. Voilà. Merci merci. Donc, il y a des gens qui vont battant. Du matin. 2 heures du temps. On a mon azomata azokita azoma. Donc, eza neti eloko moko ebimisika. Neti ozolo baboy. Eza neti eloko moko ebimisika. O bato bazali ko chai ko chaka na dango na mutu te ya. Sur azolinga. Apprendre. Apprendre. Ye mo rappel azobakisa. Eza te ka apprendre. Mususu be ye mo azobimisa pe o ya yesi ko. Ngabi papa. Ko bimisela mo musika te ya boy. Voilà, TV Zalingonga, merci beaucoup l'ingénieur Elohim, merci na Koko Lufungula, merci na ingénieur Isha, Maman Esther, équipe Mobimba au parleur, Basala Rakebo Zabiso Kitoko Boye. Quant à moi, je vous dis bye bye et on se voit au prochain numéro. Debout, Congolais, unis par
les sons, il vit dans les vents